Tusamba. Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, Yezola kwa Nzambi wa selitu, ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ya suka, toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Tolobaka tozali bana mapamboli. Oyo ezali quatrième generation. Nkolo Yesu alobelaki yango. Oyo nyonso ozomona lelo elobamaka. Tata Kimbangu alobelaki yango. Na mboka Nkamba ntango abandaki misala, avandaki deux mois awa. Le 6 juin baye kokanga ye, mais akangamaka te. Kenda kovanda na Mbanza Nsanda. Na Mbanza Nsanda alobaki mingi. Oyo ebanda komonana na quatrième generation ye pe alobelaki yango. Surtout cas ya biso ba jeunes. Ye moko alobaka ke ba jeunes bakoya banda kotosa tata te mama te. Lolendo ekozala mingi. Lobaki makambo mingi. Kuna pe nde apesaki bic na papa kulutu que avenir yo okozala ministre. Wana tango bazongi na ngongo ya Kimbanda nde esika alobelaki bana bozonga bokende kotanga mokili oyo bino moko bokotambusa yango. Mpo Nkolo alobaki na ye, Zonga na mboka na yo na Nkamba. Mokonzi bakangelaka ye na mboka na ye. Ye mpe atosaki. Ntango aza koya na mongongo ya Kimbanda, deja batindelaki policier kende kokanga ye. Policier mpe bakutana, alobi ngai naye kokanga yo. Kende na yo. Ye alobi kanga. Lokola batindi yo kanga ngai, kanga ngai, ngai nakokende te. Ti eye kosalama, bamemaki ye mpe na nzundu. Alali kuna na tongo, bamemi ye na Mbanza-Ngungu. Elakisi que ye azalaki mobikisi, eyaki kobikisa loposo mwindu, mpo tozalaki bawumbu, ba esclaves. Ye abundi etumba 30 ans na boloko, bakoko na biso mpe 37 000 familles ekangama. Papa kulutu na boma na bureau mosala bapesaki bango, ye awumelaki te a répondre na minute oyo nyonso batindaki ye. Avandi ne pamba. Mondele alobi, oh, biso topesi yo mosala osala. Ye alobi, mesi nasilisi. Atala pe mundele amoni ke eh ya solo asilisi. A reussir makambo nyonso. Balobi na ye oyo nyonso okosenga tokosalela makambo nyonso wana okosenga. Olobi nini? Ngai nasengi nakende kotala mama na mboka Nkamba. Ah, mondele alobi e eh, abangi osenga likambo mosusu, okende kotala mama. Si c'est comme ça, tozobenga bango baya. De ntango wana papa Mfumalongo, papa Diangenda aza kokende mingi na Angola. Na 31 bakendaka na Angola. Na tata Lukuba, ntango bakendaki na Angola, kuna nde bakutanaki na roi Nzinga Nkuwu, basololaki bokoko ya mingi. Ntango azongaki, babengi mpe mama Mwilu bakende na Boma. Bazwaki mama Mwilu, tata Lukuba na papa Mfumalongo. Place ya Mfuma Mbanza batiaki tata Lukuba, nde bakendaki. Papa Kulutu ayambi bango, makambo nyonso elekaki bien. Ntango wana mpe ezalaki na 33, Mfumalongo akokisaki 15 ans. Kuna nde akutaki premier primaire na 15 ans wana ti aye kosilisa baklasse na ye. Mpo na nini batata basali misala oyo emonani? Soki totali na ntango ya Nkolo Yesu, David abotami. David asali mosala ya Nzambe. David aye kobota Salomo. Nzambe alobi, yo David, maboko na yo eza na makila. Moto akotonga ndako ya Nzambe, yo mwana na yo Salomo. Esalamaka mpe bongo. Lelo soki totali na Bible, eza makambo mingi oyo biso nyonso bapasteur toyebi ndenge tosalelaka. Ntango ya koko Abraham, ye nde fondation. Ntango ya Nkolo Yesu, atie bamire. Tata Molimo Santo, toitire na bafenetre na baporte. Pamba te na ntango ya Mfumu wa Mbanza, ye nde Salomo, atongi ndako ya Nzambe oyo batie toiture, baporte, fenetre. Oyo likambo Abraham asalaka, oyo likambo Nkolo Yesu aye kosala, oyo bapapa baye kosala. Ndako mintunu yango wana. Ndenge basalaki nyonso bapapa, ezalaki na programme. Ata otongi ndako na yo soki wapi, ezala kitoko, ezala monene, ezala nini, oyo ya bilaka nde yango oyo. Bongo bie bongo te. Tolembisa nzoto te. Batata batikaki biso. Batata basali manso. Oyo toza kolakisa ke biso na 5 mois bapapa balobi awa bozotikala, botikala kotonga Yelusalemi. Oyo kozala ke mokili mobimba tokoya kovanda na Yelusalemi. Devoir ya monene. Bapasteur soki bazwi maloba, makambo oyo ezozanga te, ndenge tokotonga lingomba, ndenge totonga Yelusalemi, na makambo eza koyela biso. Mpe balobi kolona kobokola. Na Yelusalemi nzala ekoki kozala te. Mboka evandi bato ya bakola, evandi ba mama veuve, nzala ekoki kozala te. Evandi mpe basali ya ndenge na ndenge, nzala ekoki kozala te. Yango bapesi bino programme. Pasteur atelemi alobi makambo. Tozali kotonga memorial. Kosenga nini? Ba volontaire fo baliaka. Basali fo baliaka. Ba mboka ya nzinga nzinga bozaka na programme. Kombonisa biloko ya kolia. Kambo ya ndenge na ndenge. Biso mpe tozali na Nkamba. Tsitsani kozanga te. Rien que tozelaka oyo eutaka mosika. Tsitsani kosalisa biso makambo ebele. Batata batikelaki biso bongo. Yango Mfuma Longo alobi nga nakei. Koreki Selue. Tolanda maloba ya Mfuma Longo wana deja esi akei. Kasi soki batiki biso topanzana te, elakisi ke totelema na likambo oyo batikeli biso, tosalaka makambo baza kotinda biso. Selue. Koreki soki asilisi gaki nayokaka bayemba yango na lingala. Gaki pe bakoyemba. misala boyika mpiko. Boyoka, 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 ah, boya kolonga te ezali bosoba na ye. Bino banso bozali bana na ngai, natiki bino na lopango na ngai ya bule. Bovanda malamu mpe bobo. Merci Koreki, merci Gaki, merci mpe Faki. Nkolo Yesu akufi. Alakaki bayekoli. Bavandaki na ntango asekwi 40 jours. Saint Thomas alobi ngai aza kondima te ke yo ozali Nkolo. Avant nandima place oyo batobolaki nasimba. Ntango asimbi andimi ke ah ye Nkolo Yesu. Nkolo elobi na bango likambo na ngai bomema yango boteya mokili mobimba. Toyebi histoire wana nde bato bayaki komonana na Angola na Kwimba kuna epai ya roi Nzinga Nku. Kimpa Vita alobi non, biso mpe toza na Nzambe na biso, nkombo na ye Kimbangu. Nde koboma babomaki Kimpa Vita. Pigeon ebimi elongwa na place wana, bato wana balobi ah, tomemi ngambo, tosali lisumu. Pigeon ti eye kokoma na Gombe Lutete, yo moko osala recherche après Gombe Lutete ekomaki wapi? Nkolo alobaki likambo na ye boteya yango na mokili mobimba ndenge eyelaki epai na biso. Sikoyo nyonso wana bapapa bafongoli nyonso ya mama Kimpa Vita, devoir tosalaki yango 2006, 300 ans ya mama Kimpa Vita na misala papa Kimbangu asalaki yango. Tozalaki na Kinshasa, conférence esalamaki, makambo mosusu tokolanda nyonso eza na programme. Kulumbimbi esika totikelaka saki ya mayele, papa alobi ngai nake kozwa eloko wana awa, bokotikala bosambela makasi, bolata saki, bopakola putulu mpo tobongisa makambo wana. Tokokisaki yango na miso ya papa Mfuma Mbanza. Mboka mboka tolataki basaki, topakolaki putulu mpe totumbaki basaki ezali awa na kati yango. Papa Mfumu Alongo alobi natiki bino na lopango, moto abima te, tozolanda nde programme. Papa Kimbangu mpe amonani kuna na lowa, alobi Nzambe apesi nga mokili nyonso, makambo na ye totambusa yango na mokili mobimba. Toza kolanda, tozali kotosa makambo nyonso wana, elakisi ke tobatela mibeko, bolingo mpe misala, yango ekolongisa biso. Tozali kotonga Yelusalemi, tozali kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Bilobela ekomi mingi, kofingama ekomi mingi, me biso tokolanda wana te. Lobi lobi papa José atiki biso, tala bilobela, tala bacritique mpe makambo ebele, kondima bato mosusu ekiti, oyo mpe bamelaki masanga bazali. Kasi nzembo ezali message. Tokutaki papa José, ye mpe atindi message na ye na nzembo. Tolanda nano bino bato ya presse, botiela biso nzembo wana. kati na bino, bomitungisi mingi. Mawa na bino, mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bososoli ezali bino. Mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bomitungisi mingi. Mawa na bino, mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bososoli ezali bino. Mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bomitungisi mingi. Mawa na bino, mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bososoli ezali bino. Mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bomitungisi mingi. Mawa na bino, mituna mitunami, mpona nini tata te? Mingi kati na bino, bososoli ezali bino. Ngonga na ngai ekoki, yango natiki bino, liloba na ngai. Etikali lisusu Tata Molimo Santu, na nsima ya kulubimbi, bokomona ye lisusu te. Ngonga na ngai ekoki, yango natiki bino, liloba na ngai. Etikali lisusu Tata Molimo Santu, na nsima ya kulubimbi, bokomona ye lisusu te. Ngonga na ngai ekoki, yango natiki bino, liloba na ngai. Etikali lisusu Tata Molimo Santu, na nsima ya kulubimbi, bokomona ye lisusu te. Oyo Yesu akotikala na bino na mokili, wete asambisa mokili na ye, wete totelemisa bokonzi na biso na mokili, ebanda libela na mokili. Oyo Yesu akotikala na bino na mokili, wete asambisa mokili na ye, wete totelemisa bokonzi na biso na mokili, ebanda libela na mokili. Nkolo Yesu akotikala na bino na mokili, wete asambisa mokili na ye, wete atelemisa bokonzi na biso na mokili, ebanda libela na mokili. Ngonga ezali lisusu te, mpona nini bozali komona te? Likambo elingi kokwela bino bana, etikali mwa ngonga moke. Ngonga ezali lisusu te, mpona nini bozali komona te? Likambo elingi kokwela bino bana, etikali mwa ngonga moke. Ngonga ezali lisusu te, mpona nini bozali komona te? Likambo elingi kokwela bino bana, etikali mwa ngonga moke. Oyo Yesu akotikala na bino na mokili, wete asambisa mokili na ye, wete otelemisa bokonzi na biso na mokili ebanda libela na mokili. Nkolo Yesu akotikala na bino na mokili wete asangisa mokili na ye, wete totelemisa bokonzi na biso na mokili ebanda libela na mokili. Ngoma ezali lisusu te, mpona nini bozali komona te? Likambo elingi kokwela bino bana, etikali mwa ngonga moke. Ngoma ezali lisusu te, mpona nini bozali komona te? Likambo elingi kokwela bino bana, etikali mwa ngonga moke. Tolandi nzembo wana ya bajeteki awa. Soki boyoki malamu te, tosenga jeteki ayemba yango place moko kaka eza kobangisa bango. Soki toke kulu mbimbi mosala wana, soki esili, ngai nakozala lisusu te. Bato bazobanga, me ezali ke Nkolo Yesu azoya na kati ya nzembo wana mpo na nini? Kosambisa mokili. Olingi omona Tata, mona Nkolo Yesu. Olingi omona Nkolo Yesu, mona Tata Kimbangu. Biso mpe omona bapapa. Donc yo moko zala makasi. Ale jeteki. Merci Jésus. Biso nyonso tolandi. Soki okofanda te, nde tozalaka libanda, bayebi na kimia koyeba makambo na biso. Na nga mpe eza clair hein? Après kulu mbimbi nake na nga nakende te. Kasi Nkolo Yesu akoya kosambisa mokili. Awa na mokili pasi eleki mingi, koyimayima, kotake bato, mbeba, makambo mabe eleki mingi. Yango wana balobi na biso toteya mokili mobimba pa tozokende makambo eza na nzela etikali so mosika te nzembo elobi biongo to neglige te tikali susu mosika te likambo ekokwea kaka liboso mpasi nde bisengo eyaka etikali so mosika te Totindama kaka na nionso tozosala, tokolonga na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko eyokani te, totola. Bika twakubikelo moko twatona lusiku lukusu ntango twatata mwana telela munkumbwa se mwana etata mwana telela munkumbwa se ye mwana ye tata.